Bozali baike ya kolanda journal télévisé lokole ya Congo bipai banso bozuli baku ya kolanda sango na biso ya mokolo mwalelo na pesi bino mbote tika tofungola ngo na ngambo ya coup constitutionnel pona koyebisa na bino ete bakeli mibeko motango tukumi na ina libwa bakoti na assemblée nationale pe basusu tukumi na ina libwa babwaki bango libanda yango ezali mokano ya bazuzi ya coup constitutionnel ya ekolo Congo démocratique tolanda ngo na Florin Benga. Tango inso lokolo ya Congo trobakate mobeko ezali lokolo ebende soki etelemi bagumbaka yango te. Uta mokolo mwa lobi moleki sima ya nzanga bazuzi ya cour constitutionnelle balekaki na kosakola nkombo ya bato bayebatika elokola balobeli ya bana mboka mpo ya legislature ya mbala eye. Nsima ya sanza mibale ya mosala bazuzi ya cour constitutionnelle basakolaki bilembo ya bato bayebalongaki solo o mapono mima ya maseremaki mobu moleki na ekolo Congo démocratique. Kolandisama na mosala yango bato motango koleka tukumi nei bakoti na molongo ya bakeli mibeko to badepute nationaux na boye bayeseni asakolaki nkombo na bango provisoirement mpe kuru atangi nkombo na bango te basengeli kotika bibonga bya bango na bato baye basakolaki nkombo na bango mokolo malobi moleki nsima ya nzanga. Omolongo mabato baye batangaki na ngambo ya cour constitutionnelle tozali na mwana mboka Jean-Claude Masangu Molongo oya bimi na ngambo ya Olomami mwana mboka Jean-Marie Kabengele atangami na ngumba mokonte Kinshasa na changu Willy Mishiki lokola molobeli ya bana ya Walikale na tuko ya Nord Kivu mpe bandeko basusu baike tikatebi sana binote mokano moye ya cour constitutionnelle yebi na kokweisa bilenge babale baibazraki na bureau provisoire longo na Christophe Mboso Kodiampwanga Serge Baati mpe Aji Moïse Aji Matembo Toto lokola mokano ya cour bakoki kobundisa yango te na boye mosala ya malonga mpenza ekoki kosalema na parlement pamba te balobeli ya solo ya bana mboka bayebani mpe bakoyeba sasa ipi nani azai na ngambo nini na kati ya assemblée nationale ya Congo démocratique. Toti kala kaka na sanga eye pona kwebisa na bino ete boko bane nguma bokonzi kintia saba mpe lokola babeta ki lokole na tina ya bazuzi ya kuko sone o batanga na tina ya anre ya bazuzi ya kuko sone o batanga ki lobino leki wape pai basi uko valide batoma mtango ya tukumi nena libo atola na bango ne lobeli ya strak gini. Uta mokolo malobi loleki bazuzi ya coup constitutionnel bayebaki na kopesa eyano na batuma bayeba kotisaka mokanda pene pene na bango. Bosengeli koyeba ete bazuzi ya coup constitutionnel bayebaki na kovalide 49 toma. Talatina likambo liye epesaki biso nzela tosolola yango elongo na bana mboka yenguma mokonzi Kinshasa. Na boye toyoka bango bokosima na mosusu ndenge penza babeti lokole. Cour constitutionnel ezali donc degré ya suka yango soki erandre ba arena yango sezare eza inattaquable baranda ba arena yango na ndenge ya bulu yekete bazaka na ba preuve bazaka na ba soubassement soki basali likambo bayebi ti na basali donc inutile ya kokende na ba débat songolo songolo ba querelle politicienne donc totikala na confiance na cour constitutionnelle lingo lingo na ba bande na ngwa yango wana c'est que vrai biso kozali na posa ya boye salema ba oyo bazalaki eli na ndenge ya solo bazala valide tomoni cour a déclaré ba oyo bazali définitivement oyo bakosiéger na assemblée nationale tosepeli bien que baninga mosusu bazomeka kosala ba déclaration tout ça nayebi ke arrêt ya cour atakaka yango te to eleka ki lobi na ba information nga na landaki oyo ya ba information ya cour constitutionnelle nango babimisaki liste définitive naza contre te mais naza pour na ba liste wana parce que bato nyonso bazalaki na makambo bazalaki na ba problème balekaki na cour na biso bakendaki na cour constitutionnelle ndenge bakendaki il fallait komema ba preuve na yo tango memaki ba preuve ayebisaki yo ke eza boye parce que na cour constitutionnelle tango tokendaka bakendaka na ba PV il fallait omema ba PV na yo soko ke na ba PV bakotala
naba tofe ozala kanango naba resulta oye bimaki soki ba moni ke ezana raporte papa ba koki ko déclasser yango ba oye ba bimaki ce sont les meilleurs élis notre population mais nazaka na eloko moko na lingi na Singapore mboka na biso tozana mwa eloko nini tozoluka na ba nyonso wana tozoluka kaka mboka na biso tozana bien c'est ça eloko tozoluka tozoluka te ba mususu bazala lokola ba yaka kaka pona ba poste ils sont venus pas pour chercher ce n'est que des postes être de député et après 5 ans il n'y a rien mais nous ce que nous voulons c'est le changement lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasango mosusu bosengeli koyeba ete ba député provincial oyo bakokweya na Kanyaka eleko ya maponani ya basénateur pe ba gouverneur bakozwa etumbu oyo ebongi na bango maloba na yemabimaki omonoko ya ministre ya justice pe garde des sceaux Rose Mutombo tolanda yango na Florinde. Tikali mikolo mia botangi na tina te maponomi ya boluki babongisi mibeko to ba sénateur elongo na bakambi ya bituka to pe ba gouverneur eyebana kosalema na République démocratique du Congo. Talantina tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asololaki elongo na ministre oyo atelaka mambi ya bosembo mama Rose Mutombo Kiese na tina te potopoto eyebana kosalema te eleko maponomi mango makosalema. Liboso ya bapanzi sango ministre Rose Mutombo Kiese abetaki lokole mpona koloba te tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali na mposa te maponomi ya basénateur elongo na bagouverneur eleka na ndenge ya malamu. Talantina asengaki na ngai te nasolola elongo na procureur général près ya cour ya cassation na ntina ya kobenda badepute provincial matoyi na ntina ya likambo etali kosala mombongo eleko maponomi makosalema ya bagouverneur mpe basénateur. Mokano ezali te moto oyo akokweya na mbeba akozwa etumbu oyo ebongi na ye. Badepute provincial basengeli koyeba te bazalaka na biloko ya kosalela mombongo te. Epai esusu bapanzi sango batunaki na ministre soki bakolonga na likambo yango zambi esila kobota misisa makasi na ekolo Congo. Omotuna mona mama ministre Rose Mutombo Kiese abakisaki mpona koloba te ya solo ekozala mpenza likambo ya petete zambi likambo ya Kanyaka to mpe corruption esalemaka na bonkutu to mpe ya kobomba na kasi oyo akokweya na mbeba yango na ntembe te akozwa etumbu oyo ebongi na ye. Lokole ya Kungu ndakisa ya mbongwana. Kati ya vita kamere pe baati mikwe benani ya kozwa ebonga ya mboso na Assemblée Nationale tolanda. Publication ya liste définitive ya ba députés nationaux na ngambo ya cour constitutionnelle sa se pingala ekomi ya koluka koyeba nani akozwa ebonga ya kokamba bureau ya Assemblée Nationale ya République démocratique du Congo soki prématuré ekokende na ngambo ya UDPS kolandisa mana maloba ya mwana mboka Augustin Kabuya mwana bute oya lobaki na matinée politique bazalaki na yango awa na ville province ya Kinshasa. Motuna etikali lelo nani ako remplacer Christophe Mboso Kodiampwanga na perchoir ya Assemblée Nationale kowela na ezali makasi kati na Vital Kamerhe pe Modeste Bahati Lukwebo. Motuna moto azali kolakisa motango ya ba député nationaux azali na yango mpona kozwa ebonga ya kokamba deuxième institution ya mboka na biso. Bato ya Vital Kamerhe mokambi ya Union pour la Nation Congolaise UNC bango bazali koloba te bazali deuxième force politique ya mboka kotala motango ya badepute nationaux oyo bazali na bango 13 to pe 36 députés nationaux na ngambo ya Modeste Bahati Lukwebo bango pe bazali koloba te perchoir ya Assemblée Nationale basengeli kozwa yango pamba te AFDCA azali deuxième force politique ya mboka bazali na 36 députés nationaux mpe 76 députés provinciaux. Likolo na bango mibale Christophe Mboso Kodiampwanga pe atikali simate mokambi ya bureau provisoire ya Assemblée Nationale kotala ntoki mpe bwana ya mosala azali na yango akoki kolinga te ete ebonga wana atika yango kaka na pete boye te atako azalaka na badepute nationaux mingi te moke mpenza.
naboye sima ya mikolo ya kotanga ndeto kuluka koyeba nani akozoma kokia kofanda na ngbende ya bokonzi pona kokamba bilo ya Assemblée nationale sima ya Christophe Mboso Kodiampwanga lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana Tuko bala songo na biso mokolo mwalelo pona koyebisa na bino ete mikolo mingi moyi pe mongeza ni penza makasi nenge kani tosengeli komibatela oyeleko enye tolanda maso na JTLC. Tozali koyebisa na bandeko balandi ete mikolo oyo tokoti na ntango ya molunge makasi oyo bato bakokoka te kosupporte yango ezala na butu to na moyi. Kolandisa manasango oyo banganga mayele bapesi, molunge oyo zaliko uta na emission ya gaz à effet de serre. Talatina, bandeko ya agence météorologique, ba yebisye te sengeli to yeba komilengele pambate, mekolo oyo ezaliko ya eza na bututo na moi, molunge kozra makasi na ndenge ya kosakanate. Na yango, esengeli kozra na mayele, pe ko yeba lolenge nini toko kiko bika neleko oyo ya molunge makasi, pe makama oyo yango eko kiko mema. Lolenge ya molunge oyo ekoki komema pai na moto oyo babengi na lompoto déshydratation oyo ekoki komema moto na kozanga komeye bato inconscience pe komema moto na liwa ekoki pe komema varicelle éruption cutanée to komema ba stress psychologique na boye pona kolonga makambo oyo nyonso banganga mayele basengi na biso banso kosala makambo oyo Kome la mai ebele petango nyonso, zala na molangi ya mai pene pene na yo, po na koyeba te sengeli kome la mai tango nyonso. Lembisa koli ya bilei oyo, ezali rich en proteine, lia mingi ndunda pe mbuma, fanda na kati yanda koto na biro, kobanda ngonga ya nzanga to midi, kino ngonga ya misa to sima ya nzanga to pe 15, pe kosukula mai ya malili, Liboso ya kokende kolala. Kaka na sango oye tali penza molunge awane gomu kontikincha sabo eba ete kamera ya jona televizye lokole ya kongo ekitaki na boko ba centre de santé wapipa iba kendaki kosola na ba mama kutuna ba omu tuna nolenge nini bako kiko bate la bana oleko oye molunge za lima kasi tola ndayango na deji mwishinga. Congo tokitaki na centre de santé et maternité bengami avenir pendant ko sulama ba mama baye baeki kilo na tina koye ba mikolo miyelo lenge molunge ezali makasi basala ka lolenge kani pendant ko bate ya bana babango na tina molunge makasi yoka biyano biye ba pesa kibiso na tina molunge ezali mikolo miye to molunge yaka na laitsa esengwe Emona vai sair muito cara. Como bima que é menina, é bem que eles amam lungue. Na casa bambu me bima, bana vamo to anzando ana. Na casa que limba limba, limba limba. Isso é lelo. Tende baico comer na puta mão boi. Ah, o cano pita na sala. Tende na época sair puta ana. Bambu mane me malisute me. Na mão é zongi. Supo na tica que puta por ele quer share. Bambu mão é zongi. Na sou lungue zali. Na che pudre na latice lamba o exa pepele. Foi lá lá bem. Avant là, la fallait penser maï. Voilà la baby lamba qui l'on est en haut de l'Isabana Mambouma. C'est quelque chose qui na sokolie na che poudre na suka ma singlé na che na tike kap na leka mpipi. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bako ba mama ba yanuli na mutuna kwenye ba nani bako kiko benga ye femme responsable tukobina yo deti mjinga. Lokole ya Congo totambola ki moko mwa lelo pona kosuma bandeko basi na tina kwenye ba nani ba bengi mwasi responsable. Azali bongo mwasi o azali na libala na bolonga na bana na ye tope oyope azali komizwa mikumba bako kiko benga ye femme responsable. Yoka biyanubiye, ba pesa kibiso moko sima ya muninga, elungo nande komobali moko. Ba
babengi femme responsable oyo azo komiso en charge ya kofuta landaku ko lesa bana kofuta ko sala nyonso tu babengi femme responsable même oyo aza pe na ndako libala ye pe aza responsable aza capable ya ko sala nyonso tu oyo pe femme oyo aza célibataire na ndenga zo sala femme responsable ezala mwasi oyo aza na bana aza na mobali aza pe femme responsable ezala oyo pe aza na mobali te amizo en charge ye moko ye pe bakobenge femme responsable responsable eza kaka mwasi oyo te abala non eza pe mwasi oyo aza ye moko azozwa charge ya libota na ye ata abota ata abota te tant que aza responsable azolanda makambo na ye nyonso à la loupe aza femme responsable femme responsable ekozala ata abala aza na ndako na ye aza femme responsable oyo pe mosusu amizwe ya en charge azobokola bana azotangisa bango mpe aza pe femme responsable lokole ya Congo nakisa ya mbongwana mwana mboka ilonga na mosengo moko ya anadek abeti lokole na ntina ya mama na likambo to pe teme ya sanza ya ba mama tolanda ye na elobeli ya dedmik likambo to pe teme ya mobu moyendesaki ete tosona mwana mboka moko mopesi mateya na esika ebengami anadek wa pepa ezalaki wana mpona kopesa mamama maboko baye bazali kosala mimbongo na bango moko na ntina koluka kobika to pe baentrepreneur yoka ndenge alimbolaki mama ya likambo to pe ya teme ya mobu moye ndenge teme ya mbula oyo elobi kopesa lisusu mama maboko pour ke ayeba kokende liboso lelo toyebi bamama na biso misala bazali kosala mombongo bazali kosala tozobenga yango entrepreneuriat de substance mama po na ye ayebi ke mikate naza koteka baji naza koteka eza kaka po na bana balia bafuta classe et puis esili mais par contre lelo na molongo mobimba na mki msusu ya poto kaka na activité wana ya mama ya kosaliti ya kotransforme baji akoki kozala une entreprise à part entière akoki pe koengager bato msusu zokani bana mboka basusu baye tokutanaki na bango babakisaki ete alikambo ezali kotika mwasi pamba te po azali lolenge ya mobali esanza oyo pe ezali ya bamama ntina oyo bapesa ye mokolo ya le 8 mars yango wana pe mobali akoki kotika mwasi pamba te il faut kotia ye na molongo kopesa ye bameya po ceux qui vendent dans la salle de commerce, ceux qui attendent, ils peuvent aller dans la salle pour être essoungé, mboka et mata, et bien, ils sont dans la salle de commerce. Malamu, tu dois encourager Basi Oyo, Batekaka, pour continuer comme ça. On peut se faire un peu de temps. Pendant 20 ans, 30 ans, on peut avoir une carte, on peut avoir une carte dans la banque. On peut avoir 100 francs à venir, on peut avoir une carte dans la banque. On peut avoir une carte dans basala ba luka musala kosala na maboko na mabazi ya kate mibali ba pesa bango na manso bo simba te mama likambo to pe teme ya mobu moyezali investir en faveur de la femme accélérer les vitesses lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana sango ende suki sima so tonengela ki pona bino mokolo malelo lokole zalaka bo menisa no sima kamera na songa makina Olivier Longwango na réalisation ya Christian Banjolo Basangalelo et Kambi Makina Florine Bengape Bongisa Makina Fabrice Ngou. Ndobula ndi malamu ya manaka Canal Congo Télévision ngana bino tokutani poso musalikoya butika.